Bamama ye bapapa, na otalisa bino eloko moko toyebaka te. Bomoni escalier oyo, bomona yango te? Escalier oyo bomoni eza na kati ya parc. Parc yango oyo bozomona eza parc oyo tobengaka parc. Esika oyo eza ofele, eza ya mbongo te. Yo moto okoyeba ke ah, la reine Nzinga ntango nyonso abake toke ekomama kuna na fitness studio, na salle de sport, tosala mwa bagymnastique, ezalaka bien mpona basanté na biso. Oui, ndeko na nga, naloba makambo ya solo, mais esika oyo mpe batieli biso ya ofele. Oza na yo na mbongo te, mais oye awa, okosala gymnastique na yo na ndenge ya bien, okima bambangu na yo, otourne awa na round oyo, hein, otourne yango, osali ata mwa. Donc soki oza moto ebandeli, yo moko oyebaka ndenge okokokela. Otourne wana na mwa rond wana, round wana, otourne yango, eza malamu, ndeko na ngai, mpona basanté na biso. Esika oyo mpe naolakisa bino, escalier oyo bozomona eza bien. Omati, okiti, omati, okiti, omati, ocalcule ata mwa ba 15 fois, osisentir otoki, esili, ozongi na yo na ndako. Eza bien mpona basanté na biso, ndeko na ngai. Eza nango ya ofele, toza nango même na bandako. Na bandako mpe toza nango baescalier na biso bandako. Soki ovanda ata mosusu na se, okoki komata no mpe na likolo. Soki oza na ndako ya bafamille oyo bavivenda, oyo tobengaka, peut-être okoki koyaka mpe kote ya boye, omati na yo, okiti, omati, okiti, esalaka bien, bandeko na ngai. Awa eza ofele, nde kaka natalisi bino awa, eza ofele, eza mbongo te. Botala ndenge la reine Nzinga bamata. Komataka kaka pe te na brutal ndenge ezala bamosusu bamataka, omati, omati, omati. Non, mataka, okangi pema na yo, même ya libumu, okangi pema na yo, ozomata, ozomata, otie tolo liboso, ozomata. O tolo na nga ekweya e, o namelisa tolo ekweya. Non, tolo na biso ekweyaka nango te, ekweyaka soki onéglige yango. Otie tolo boye, okiti, omati wana, okosentir bien. Ok, bandeko na nga, nakoya lisusu kolakisa bino mwa biloko ebele. Merci, eza tolia malamu. Oyo aza matoi ya koyoka, yoki. Oyo mpe aza matoi ya koyoka te, etali ye. Bisous.